Shalom, shalom, bande konanga na méditation na biso na tongo na lelo poto kota na partage toko bonjour. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci Dieu de gloire, merci Dieu de miséricorde, te pambolo na ngonga lelo, te tiki partage à lelo na mabeko na Saint-Esprit soit contrôle. Seigneur Jésus-Christ, Dieu dans ta dernière ta parole pour l'accomplir, ton bébé Seigneur, ton beau Seigneur, notre sang de Jésus-Christ. Saint-Esprit soit contrôle. Père, soit élevé. Amen. Shalom, shalom, bandeko na ngai na méditation na biso na tongo na lelo poto kota na partage. Toko continuer kaka ndenge tobandaki depuis na Apocalypse chapitre 1. Toza ko continuer yango toloba ntango nyonso fo okota na chaîne nanga Izi Label espace baraka, Izi Label espace baraka to okoti na Facebook nanga ipe ma baraka o mona ba cassette ya ndenge na ndenge tokokoma lokolo moko. Sans plus tarder, internet et pesa biso temps mingité toza kozwa na Apocalypse 17 chapitre 3. Nous lisons au nom puissant de Jésus-Christ. Il me transporta en esprit dans le désert et j'ai vu une femme assise sur une bête éclatée, pleine de noms de blasphème, ayant 7 têtes et 10 cornes. Alobi ba meminga lisusu boye na kati na désert et na moni mwasi moko avandi likolo ya bête. Azali na bakombo nyonso ya kufinga ya mafinga, bakombo nyonso ya kufinga. Aza na 10 cornes. Na 10 cornes na bakombo nyonso ya mafinga. Et na 4 balobi, cette femme était vêtue de pourpre et d'éclate, et parée d'or, des pierres précieuses et des péris. Elle tenait dans sa main une coupe d'or remplie d'abominations et des impuretés de sa prostitution. Balobi mwasi yango wana na 4 avandaki alataki pourpre moko boye ezalaki na éclat. Donc elamba moko ezalaki na kongenga makasi, ezalaki na ba or, ezalaki na ba pierre nyonso précieuse to yebi ba or, ba argent, ba zinc, to ezalaki na nyonso ba émeraude. Donc elamba wana bana kongenga o ezolakisa matériel nyonso to ngenga eza or te. Balobi loboko na ye esimbaki kopo moko ya wolo. Me kopo wana ya wolo na kati na ezalaki nini? Ezalaki na abomination, makambo ya mabe, impudicité. Na kati ya kopo wana me ezalaki or, kopo ezalaki or, me na kati nango impudicité, misala ya mabe, banvoutema. Yango na bandeko na ngai Satan abengaka mutu na matériel. Omoni mutu asimbi kopo or, omoni mutu alati bilamba, voiture a bien yobi mutu aza na mbongo ndenge nazali boye na suki nga na kotelema kaka mwasi ona ba jeep boy, mwasi openza aza na mbongo mingi nzoka ndo ozokende na libulu, mwasi wana ozolanda oyebi ye na kati ya coupe na ye eza motema na ye yo yebi double face na ye, face B na ye. Omona yango Bible ça le cœur de l'homme est torturé au-dessus tout. Il est mauvais. Qui peut le connaître? C'est le Dieu qui sonde le cœur et le rein. Oyebi motemate ndeko. Oyebi motemate yowana. Omaniko kenimba mbao. Parce que mon moi soit na jeep le binga lo kwa na mobali kitoko mbinga fona shina ye penza tina suka. Omoni mobali mbingo lo bia alikuwa ngaza moi kitoko ba forme la ni na le kakali boso mobali wa kokuya. Tango akokuya ngana kuzwa ba mbongo nyonso banda ko nyonso ba héritage oyebi ndenga azweli yango. Oyebi na kati banda ko na makila ya bato bonye sopana. Oyebi vie ya ba jeune fille combien lekisa ba mabota na bango ba mabala na bango bana na bango. Alléluia. Jésus revient bientôt tout fungola misu. Tokomina 5 alobi sur son front était écrit un nom, un mystère: Babylone la grande, la mère des prostituées et des abominations de la terre. Balobi na motu na ye yoza na miso omona te, na front na ye na mbunju na ye kombo moko komamaki. Kombo wana eza ebombama emona na kate balobi eloko eza mystère eza caché. Kombo wana bakoma ye liboso Babylone la grande, prostituée, ndumba oyo mokonzi ya bandumba, mokonzi ya makambo ya mabe, mokonzi ya kofinga.
ye moko monguna satana. Ndeko nanga balobi na front na ye muto yo zolanda mwasi yo zolanda camarade yo zolanda o ba bazana na mbongo tika na profiter tika na kota na ndako na bango na kangama na camarade yo nde na progresser eloko ezoboma biso na mokili matériel ya mwana Yesu Masiya baki na riche wana est-ce que ozali capable ya koteka bozwi na yo nyonso po landa ngai eza passe au mona l'église à lelo eza kaka la grande Babylone mutaza ko gouverner baza kote aka mate ya prospérité mate ya matériel ya kazwa matériel ya ngoyo nzamba ko pambola bino spirituellement te bazo bakana mituka a pambola bino boko ba asero au point azolo babwe n'est-ce pas Yesu alobaki wa pambola biso a centuple likolo la vie éternelle ndeko nanga centuple na opambolo ndako yozo vanda ozangi apôtre Paul kobosa na talo baki nzambe so pesingaka ya kolia ya komela place na kolala moyen de transport cela me suffit ndeko nanga oza déjà na ndako nzamba satinda opoto oza déjà place oliaka omela koza place akolala mais yo ozoluka nde ya ebele oyeleki wana yango moni tellement ozoluka o vivre au-dessus ya ba moyen na yo yango wana eloko eza kotinda yo na kufa obotami na ba parents moko baza pauvre bien sûr toboite il faut ko lelela nzambe mais ba parents na pauvre bazanga ate baki ata mwa wenze bayi balambeli o mwa pondu na mwa likayebu pembeni na fufoli bazanga ate ko beta mto ofutelo mbongo wa classe ndeko nanga olingi lisu nini banda kubondela ndi nzambe aopesa yo mais bondela kaka nzambe koluka yo ko beta miso te yo wana lobi te camarade moi memi te papa moi aza kuna na kwa ya pesa alopemba papa moi aza na kwa Yesu oke kuna asenga ne mutu te asenga ne makila te ba banda akabo aopesa yo portefeuille magique portefeuille no bono mona no ba 20 euros ba 30 euros ba 20 dollars ba 20 livres ba 20 francs ta union se ba no bima o ba no yiba ka ba ninga so tali mutu bo eye na facilité ndeko nanga famille pauvre baninga msupe ba okende ya misala na ba beach wana baninga msupe bazo kepe misala ko sukola ba voiture ne fils kazo ya kolia oleki bango na nini ebo ba jeune fille o ba bimisa ba pondu na coin o bazo teka nguba na mapa na coin pona ko batela kaka virginité na ye to ko batela kaka nzoto na yo za temple la molimo santo asengi nzambe batela nguba nanga oyo komona pa teki nguba na ye lobi akia futi classe yo leki bango na nini yo folanda ka ba papa wana boza be étudiante bino nyoso yo folanda ka ba papa na mabumu minene o bazana kati ya ba jeep o bateka molimo na bango na Babylone de la grande ndeko na ngai yo foko maka Mario olanda ka ba mama wana o bazana ba jeep o balinga ba petit poussin alléluia partage alléluia pour condamner te et yo pour fungolo miso batwana kutu batu muso bakoma koloba e bakisi na ya mutu wana etalinga te ngawo etalinga nde mbongo metali pe yo po ausomba amnao bakisi ni etalinga te ngape no utiliser nzoto na ngati te aza ko envoûter nde yo yango zo mona vie na yo lelo rien ne marche mbongo ana posomba na ngolo te tant papa na libumu ne na opeso mbongo okepe na kati ya bar ozupe petit poussin na yo oyoko sombele bilamba oyeko entretenir mutu mususu petit poussin na wana quand il aura l'argent quand il va travailler il va te quitter il va te traiter d'une pute il va trouver une autre femme digne de lui parce qu'elle va te considérer comme prostituée. Après, toi, tu auras le mal au cœur, tu vas tomber malade, AVC, tout consort. Dekonanga, bongo na motema. Tango ya ngoyo, toza ko beta sete, ou bien ce qui lelo au kufi, au kende wapi na beta sete na séjour de mort. Dekonanga to umela makasi nde na séjour de la mort. Dekonanga kanisa koko na ya kufa. Ti lelo Yesu ayate aza wapi na séjour de mort kanisa lisolo ya Abraham kanisa lisolo ya pauvre na riche o bakufaki pauvre ke ko vanda na Saint Abraham riche avanda ki côté moto bandaki kopela na séjour de la mort aza ko senga Abraham okoyi ko loba na pauvre Lazare te apesa ngata gouttelette moko ya mai
Abraham abaki biso na bino tokabwana musika moyen pauvre aya kopesa yo ezate abi moyen te pauvre Lazare ke no yebisa bandeko nanga babongo na motema ya lobi moyen ke no yebisa bango ezate ka ba pasteur na chena mokili oya solo oya lokuta te l'évangéliste batu simple lokola biso bo ba ser kaka oyoki lilobozo partager na baninga abi soki bayokeli bango te bakoya pe kote yo zali ndeko nanga to wumelaka beaucoup na séjour de la mort soki liwa ekangi yo ndeko nanga avant kutu tokende na jugement okozala nanu kuna na séjour de la mort place moto eza kopela minyoko place okende kozala esclave ya satana yango tomonaka bato babimaka ozomona bamutu mosu abimi namoni lokwa ndeko na biso mwa akufa ndenge tokutani na ye akomi molimo mabe akomi oya kosala bamiracle mais baoyo bakufi en Jésus-Christ yango balobaka na bango que son âme repose en paix âme na bango evandaka na kimia tolandi lisolo ya Saul ntango akomaki na mitungisano alingaki kokende kolamusa prophète Samuel akendaki koluka prophète Samuel babi alamukaki na pongi makasi soki botangi yango alobi pona nini oyo kolamusa ngai ngam nalalaki na ngai pona nini oyo kodéranger molimo na nga pona koloba ete molimo ya prophète Samuel elalaki na kimia nyonso antuka bandeko na nga alleluya kokufa na Yesu eza esengo koleka besengo nyonso pe kokende na enlèvement ezali esengo koleka besengo nyonso ndeko na nga basigne nyonso le temps emonani badisciple Yesu Masiya batunaki Yesu Masiya tokoyeba ndenge nini tokomi na ntango na suka alobi bokoyeba on parlera de la guerre pays na pays bakoboma na lelo tozomona baattentat na kini kuna na Kinshasa kuna tozomona na bagoma baviol bitumba esilaka te président oya kota mabe oya bakisama mabe ndeko na nga basigne déjà c'est monani pourquoi yozowumelaka na mabe pourquoi ozowumela na banganga pourquoi ozowumela na matériel pourquoi ozowumela kaka na l'église bazoteyaka prospérité ya matériel pourquoi pas oko prospérer na molimo bible eza koloba Yesu Masiya alobi na biso je souhaite que tu prospères à tous égards et que tu sois en bonne santé comme prospère ton état d'âme molimo na yo pe ifo ezala nanu prospérer ndeko nanga lelo yo okoki kolata bapesi yo ba jeep ozotambola na nzela mais molimo no eza na kimia te na 23h il faut que lola la place mona ngoma okoma komela masango okoma lokwa mutali boma pona nini il faut que lola na ngoma na butu ou bien na butu ko lala te faut que lola na cimetière ti 5h yango banzaka bambongo ko mela il faut que no balusa bato bakufa makila il faut etanga na moi bamoni yo na jeep na moi bamoni yo na ndako munene mais tu souffres âme na yo eza na kimia te diable aza ko diriger yo olalaka na mai okoki obala te poza na mwasi ya sirène ndeko nanga sosola banga esambiselo toke na 6 alors j'ai vu cette femme ivre du sang des saints et du sang des témoignages de Jésus et à la voyant je fus saisi d'un grand étonnement. 7 l'ange me dit pourquoi étonnes-tu? Je te dirai le mystère de la femme et de la bête qui la porte, qui a le 7 têtes et les 10 cornes. 8 la bête que tu as vue était et elle n'est plus. Elle doit monter de l'abîme et aller à la perdition. Et les habitants de la terre, ceux dont le nom n'a pas été écrit dès la fondation du monde dans le livre de vie, s'étonneront à la voyant la bête parce qu'elle était et qu'elle n'est plus et qu'elle reparaîtra. Balobi, Nanef Balobi, c'est ici l'intelligence qui a de la sagesse. C'est ici l'intelligence qui a de la sagesse. Les 7 têtes sont les 7 montagnes sur lesquelles la femme est assise. 10, ce sont aussi les 7 rois. 5 ont tombé. Un existe, l'autre n'est pas encore venu. Et quand il sera venu, il doit rester peu de temps.
1:11. Et la bête qui était et qui ne put, elle est le même un 8e roi. Et elle est du nombre de 7 et elle va à la perdition. 12. La discorde que tu as vue sont des 10 rois qui n'ont pas encore réussi le royaume, mais qui reçoit autorité comme le roi pendant 1 heure avec la bête. Awa makamoze belé, tozananu, ba processus ezananu belé. Alubine kubanga te. Bête wana oyo moni. Wana za ko expliquer ce qu'on a na prophète Jean po otozoloba oza emoniseli oyo l'un des disciples à Jésus aki kolakisa ye na tango na suka ndenge makambo koleka. Mais avant makambo nyonso makasi salima tango yo kotala na ba cassette précédente okoti na chaîne nanga na Facebook nanga okomona ke bana na nzambe oyo baselaki nzambe na solo bakokende déjà enlèvement oyo bakufaki na Yesu bakosekwa Yesu masi akomema bango akobomba bango bakopase lisu na mikakatano te bato baza komona ndeko nanga mikakatano ozomona lelo ozolobake nasaka kinduma pona na famille pauvre yango na milukaka nga moko so nasai kinduma te na kolia te enga na yibaka na ba magasin po naza mukanda te ndeko nanga pasi oyo ezobenga ngo pasi lelo ezotindo na makambo mabe pasi oyo ekoya eleki pasi oyo soki Yesu aya kutu na kindumba na moyibi yo moko oyebi place okokende soki Yesu aye kokuta yo na makambo oyo oyebi place okokende ndeko nanga bongola motema okufa en Christ ou bien okenda enlèvement en Christ nzamba pambola yo amen. Nzambe penza pambola bino.